Ofandi wapi? Outi wapi? Nkombo na ngai Abe Ilunga Michel. Nafandi na Kisenso, nafandi na Kisenso, Kisenso, nakomi na Kisenso. Nde koye kobondela awa depuis décembre ya 2017. Nazalaki na maladi, ezosalaka likolo basi ezalaki kotungisa ngai. Nsima nde nayaki kobondela, bobondeli ngai yango na kote eglise ti jusqu'à mabondeli ya 2 jours, na kosukisa na le 24. Kaka tozwi mabondeli ya le 24, naye koyoka likolo esali lisusu moto makasi, esali moto mosusu, ekomi rouge kende mpe likolo wana ekomi kaka moto. Naye mpe epa pasteur mosusu, naye koyebisa ye, ayebi somba mafuta, esombi mafuta, abondeli lisusu na likolo, ebandi kopakola mafuta. Apôtre mpe abondeli mpe lisusu, kopakola mafuta, ebandi kopakola mafuta tina ndenge lelo likolo ekomi ndenge boye, kotambola sikoyo bien, nazoyoka lisusu mpasi te, ndenge ezosalanga mpasi te, nazolala mpe bien. Wana ye kotemona monene Nzambe, parce que oyo asali ngai. Ndongo oza wana, okotambola yo moko? Moto aye? Nazotambola na ngai te, nauti na Kisenso kaka makolo, naye na bisi te, nakotambola kaka makolo, natambola na likolo ntina ndenge nakomi awa. Nazozonga lisusu, nazozonga lisusu kaka makolo. Papa, lakisa mpe natombola, tozotala makolo. Oyo ezalaki kokita te, kokita edimie. Donc olongo ebanda Kisenso ntina Ngaba, makolo? Mpe nazozonga kaka makolo. Nzambe alokamba. Nazotambola kaka makolo, mbongo ya kokata transport te, nakokende kaka makolo. Ndenge nayaki mpona témoigne monene na Nzambe oyo asali. Apôtre.